Bandeko ya Congo mpe ya mokili mobimba, mbote na biso. Mission ya lelo ezali juste mpona kotraite baproblème oyo ezokoleka na société, mais na ntina na yango sujet ya lelo tozolobela mingi na oyo etali telefone na kati ya bacouple na biso. Papa benga libala ekufi. Comment? Telefone ekomanga. Alors? Telefone ekomanga. Naza na temps ovanda na mobali na nga te. Telefone ndenge ozosalela ndenge mpe ye mpe akota mpe telefone na yo parce que oza moko soki moto mosusu ayi mot de passe na yo te ye aza, aza obligé il faut aza na mot de passe ya telefone na yo. Est ce que yo okoki kozwa telefone na yo otiki yango epai ya papa Nathan apasse nango journée? Oui, bien sûr, naoki kopesa ye. Parce que 1 plus 1 égale 1. Il y a un temps pour tout. Tofandi mpe bona mobali mpe naomona mpe telefone na ye aza koexplike nga mpe omoni na galerie. Communion na bino na kati ya telefone bovandisi yango na nini? Verite na confiance. Sonnerie ya mobali na ngai nayebi te. Papa Chico, toza mpe awa na émission. Nayebi te, eza kaka mpe mosala parce que bino ba gens service ya sécurité papa. Sécurité bozalaka kaka. Naza na makambo mosusu awa ntina kokufa. Nga kaka na telefone na ye tokoyeba. Osalaka mosala nini? Naza na monde ya informatique na media. Mwasi nalobi tout à l'heure, akomona mwasi moko akomi je t'aime bébé, bon, elle trouve que c'est normal puisque ça peut être une artiste na ba sentiment na ye, mais ça pose pas problème. Merci bébé.